Donc, tu vas tout à l'heure qui est commis à Awa, au Montréal, le Sikapo Tokutana, maman ou aller sur pour nous, Awa na kati ya Montréal et na Canada. Maman dit, si tu te dis comme maman dit, mais pour nous, mini, parce que bien on a combo ya Fumutoto, est-ce que maman a compris pour se présenter, dans les caméras, pour se présenter, bah tu vas y avoir mon kilo. Va y bio déjà, mais va y avoir sous Nanzela ya Congo ya lobby.net. Micro na solo. Merci mingi ndenge na bino bino pe boyambi ngai bon namoni ke na se présenter ngai nazali maman Fumutoto bozo batsepo batsapele ngantie parce que ngantie eza moteke nasalaka pondu na Cameroun pondu wana bato nyonso bayebi yango États-Unis partout bayebi yango alors nayebi te so bolingi nayebisa bino pondu yango nasalaka ngo ndenge nini ou bien basalaka ngo ndenge nini ou bien baliaka ngo ndenge nini. Comme je le disais tout à l'heure, donc je suis accompagné avec mon collègue qui est mannequin du presse du média, le patron de ce site congolais.net. Donc il a coupé ça maloba, ce qui est dans la motuna, il était à tout le monde pour tout juste ce qu'on voit ici, où il faut bâtir les couleurs pour tout les gantiers. Donc si ceux qui j'y passe aux maloba pour tout les gantiers, n'a évité merci mingi na mama Lengantie na sepeli mingi na invitation na biso oiza ouverture ya Congo ya lobby.net pour na koya ko participer aux amotali boso oyo ozo participer na kati ya site na biso Congo ya lobby.net tozale singo mingi ya koyamba yo maboko kwelele. Alors ndenge moninga na ngai Alain awutiko yebisa kotuna nga kopesa nga micro. Merci Alain na mutuna na micro awutiko kopesa nga mutuna liboso ezali mama Lengantie yoka kaka kombo mama Lengantie, c'est-à-dire bino moko boyebi Lengantie donc motoyo asala ba kombo na lingina tuna makambo yango oyo biso tozoyoka eza ndenge nini ezali compagnie to ezali kama kaka mwa boutique moko boya ndaku obandeli kaka po ike olesa kaka bana mboka mikro yango eza na maboko na liboso nolo. Merci Adim. Merci mingi na mutuna na yo papa eze esengo mingi mpona koyeba eza nini omoni na ebandeli ya masolo ebandaka moke malembe kompani ekoya okoma monene mais pour le moment nasalaka ngo bo kompani na nkolobaka eza na ndako na ngai na nafungolela boutique te bo na biloko eyaka na Montréal na tiango na chambre froide na ye na livrer ba client partout ndenge oyebeli wana mais malembe kaka bo tokokoma lokola ebandi boye ba mission partout bo nzambe akopambolaka tokofesika monene oyo tokosala kompani wana monene mais eza kompani ya monene mais pour le moment naza na ndako na ngai. Ok, bon, donc mes amis, vous qui nous suivez sur www.congolais.net, là, on vient de le dire, maman, on oublie qu'il est accompagné à mon nez. Bon, est-ce que tu vois, parce que les gens oublient, tout le baptême à maman d'Engezali, on s'en va pour la conduite. La carte de la société n'a eu fond tout, les gantiers, ou bien la rapport importe à paix Bakundu, ou importe à paix Bakwanga, il y a un ça la rapport sur place. Est-ce que pour qui connaît le service au banda Moussala Oyo, Ndengeli? Bon, eze sengomi musala na banya wana Canada te, musala na banya banda na Afrique na Cameroun. Alors, ndenge nzamba pambola nga na ina mboko na bina kotika yango te na ko continuer yango. Na banda yango ate na banda na Cameroun ezali ba kwanga ba kundu, tout ba légumes nyonso to. Na sala ka yango. OK, bon, tu es qui est concurrence pédale à Makassé, dans le domaine de l'importation et de la gloire Polia. Pour que vous ayez des difficultés, nous pour yo zokuta rango na sala oyo sala parce qu'il faut qu'on se le dise aussi ba biloko oyo biso toza kolia route Afrique est-ce que biloko ya Fumutoto ezali propre est-ce que biloko ya Fumutoto eza pour battre la santé ya bana mboka bana Afrique bana Congo ba bazolia biloko ya Fumutoto ngai moko na kolo ba mingi te depuis 2010 na bandi yango na Canada nazwi na rapport ya mabete. Alors mais bandelezaki moi passe pour na kolobo pondu tout ami mingi il faut que tout temps maeza la moi bakasa tala baluba bazali ba Congo bazali be ko le ndenge na ndenge amsu balia kasa minene amsu kasa mais na yeko maîtriser yango pendant 2 ans a maîtriser ndenge ya kosalela pondu wana tilelo nazwa défaite ata mon côté
na musala wana. Ya merci mingi mama mfumu toto. Nabandana na kombo mfumu toto. Donc mfumu toto lingantie. Mfumu toto ezali puisque ngana palola kama balangi mingi mfumu ezali mokonzi ya mabele. Donc mfumu toto donc mokonzi ya mabele na ye liboso ya mokonzi ya mabele lingantie. Alors na mutuna na ngai za bongo ya liboso mususu est-ce que bapondo wana ere yo sala kango yo moko okenda en Afrique o commander ango otali ndenge bazo sala ngo to ezali kaka ba équipe no ezali na Afrique bango nde bato bazo ozo pesa bango kaka ndenge nini ba coordonner bango siko bazo exécuter batindeli yango mutuni za na maboko na. Merci papa pour la mutuna wana esengeli koyeba. Ngai moko na bimaka na kendaka tin Afrique na Cameroun. Naza na chantier na ngai na équipement nyonso tout. Naza na ba travailleurs oyo basokipaka na misala na ngai na futaka ba mbongo oyo nga na engagea. Alors tout ezali kuna. Yango na moyen na koloba mingi te na propriété nyonso tout na sala musala ndenge soko okei otali musala on otali lopango otali ndenge na sala yango okondima te na propre nyonso tout esalama parce que naza ko dépenser pour bana balia na propriété nyonso parce que ngai moko nalia kango le 1er au 30 alors yango ezalaka na propriété nyonso tout. Ok, tu l'as dit donc pour nous en Fumutoto, quoi en Fumutoto, Matembele en Fumutoto, Lingantie, Ezali, Babilo Moko, Bino Banamboka, Congo, Bino Banamboka et Afrique, Bolia, Sanko Banga, donc santé na Bino, Ezali assuré. Mais maman, on tourne à tout le monde répondre en réalité, si ça ne m'échappe pas, na tout le monde, ba difficulté nini aux akokutana, au banda, au bandi musala, est-ce que vous allez se retrouver? Donc cela veut dire que si vous investissez $100, $200, $1000 pour ouvrir sa conteneur et il y a une Cameroun et est-ce que vous allez se retrouver? Est-ce qu'il t'arrive aussi où ça la perte dans le salaire comme il place mon boyer, au béni de biloko mais au teki yango awa se retrouver des difficultés yango wana. Est-ce que vous avez des difficultés dans le salaire na bando bandaki? Oui, merci beaucoup na mutuna wana izanga kate. Ba perte ba difficulté ezanga kate surtout ba diversailles bazalaka mingi bon lelo ko ya na biloko komi na ngwawa talo yo teka kaliboso mbo omoni mususa bimeli kuna abomi prix alors tanga abomi prix ne wala yo koki kokende po ba awa bakoma keko bazoluko ebele oya talo moke bon tango ekomi na moma wana yo po koluka nini o mekana loko boma lisusu pe prix ndenge yo sombelaki eza ndenge wana te yango na tokuta na ba difficulté mais yepe ekomi pe na port lisusu akangisi yango lisusu ekoti douane esali ta musu ba 15 jours nyonso to wana lisusu eza mbongo alors ozokuta na ba difficulté mokebke ozomona mbongo capital le mususu kititi na capital mais okosala makasi nyonso to ozongisa lisusu o luka quelque part o luka moya kokoka lisusu o kende suko sala po ete lobby okozwa lisusu moya ko avancer. Est-ce que le niveau du secteur bino ba importateur, bino ba fabricant, bino ba fabricant importateur ba produits alimentaires africains? Est-ce que vous allez na boyokani, est-ce que vous avez une structure mo boté moi organisation mo boté oyo importaka oyo pe importaka bu fandi bo sololi pour des concurrences déloyales et zalaté bu ka moya ko trouver compromis sur les prix au botia sur le marché bu ka pe moya ko trouver compromis oyo ndenge nini pour présenter l'emballage na bino kilo ni pour botia tout ça parce que il faut qu'on se dise avant qu'on arrive ici on a fait notre petite enquête dans le cadre de Masolo parce que le Congo à lobby.net c'est pas n'importe quel site. Avant de faire quelque chose, nous allons à la source chercher de l'information. Alors l'enquête que nous avons fait, to kutani to koti na ba boutique ebele to kuti pour nous à Fumutoto, c'est différent pour nous sous. Pour nous on a 1 kilo, pour nous sous c'est 800 grammes, 700, 750. Bon, qu'est-ce qui fait que yo otia pour nous na 1 kilo? Est-ce que vous voyez quand ils ont solo la carte ou bien parce que quand tu es sur tout seul, tu as pour nous, la boutique XY, pour la publicité à la boutique, il faut pour nous en photo ici, là, avant pour nous, nous sommes tout nous sommes laissés là. Est-ce que vous voyez c'est quoi au juste? Non, nous ne voyons pas. En tout cas, dans ce pays mingi, vous allez se mobiliser pour nous tout la papa.
ngai tango nayaki awa na mboka oyo nakutaki pondu oyo azalaki liboso ezalaki pondu ya Monsieur Mulongo Yebi ye nde azalaki vraiment kolesa awa. Alors bazaki presque mbali biso batanga akomba bato te quoi. Alors sikoyo bon ngai pe na bimbo ngai lokwa biloko na osana na Cameroun. Alors na komerite pe komeka na mekaki na bimbo na boyi kokende kosala dimension ya bato. Il faut la dimension na ngai moko propre inégal ya bato na sala oya ngai moko propre ko ezala kaka dimension na ngai. Alors tant na sali dimension na ngai yango bazoko yeba ke soki na koti na place ba dimension ya boye eza ya mototel. Dimension ya boye eza ya mototel. Tu vois, yango na sala ka dimension na ngai. Tant na sala dimension na ngai na kuti bato mususu pe lisusu ba koti na terrain na ngai. Ba komi ko sala pe ko iba mo dimension na me. Na boy ko landa mo probablement ke eloko eza na marché ko ata bozali 10 na kati ya zandu moto na moto azana ba client na ye. Moto tango yoste eloko la kitoko ko bangela ngote. Ata moto ake ko teka kombo abi ona zo sala oya mfumu toto mais il faut sala mfumu toto pour sala yango. Yango wana nga na banga kate tango na sali 1 kilo na ngai ata yo sali 1 kilo na yo na ko bangela ngote pour na yebike mfumu toto atika ka mfumu toto. Tu vois yango wana. En tout cas, je peux s'inviter sur la mutuna. Nabanzi mama azoparlola déjà aza azolobela kaka Syria na kati ya Congo alobi eloko biso tolingaka te kotanga bakombo ya bato mosusu puisque Congo alobi soki aye liboso na yo ezali mpona tosolola bato mosusu so baza mpe na posa esengi babenga biso. Alors nabanzi yo moto obandaki émission lelo toyaki kaka po tozwa mama mwa moke mais mutuna na ngai oyo ya suka oyo ngana ko bien soki moto azo ko animer soki apesinga lisusu na linguna tuna est-ce que bato pe moko ba critique yo ba lobite mama wana pe no fundo elikana mama wana pe toza ba africain. Alors to na yebite yo kaka ba côté litoyo elobi ofandi saka masolo ngo ndenge na kati ya motema pona zomona penza nzoto penza kinye za ipa na. Merci mingi papa. Balobi ke manga kotela yango nde babetela kango libanga. Jamais moto akobwaka libanga na manga mobesu po alia. Babwakelaka libanga na mango etela. Ngai naza mango ya mufude. Alors, tango na wasa biloko na biki naza manga mufude. Oyo balobi etela. Yango babwaka libanga na kipaka bango te. Na yebike ata fininga ya kolia kaka yango. Parce que soka moni akela nzungu ala biloko ezo bela te ezo simba te mais akozonga kaka na source wana po aluka to futa pe ba courant to lambela konite na makala to lambela courant soko landi ya kende mbango koma oye pa mfuko toto lenganti ko koma tu vois. Ok, donc chers amis internautes, là nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Cet entretien qui a été réalisé depuis Ottawa. Donc, mutuna suka mama tolingi lelo aux opportunités mon kimo numéro talayo en direct à partir ya Congo ya lobby.net. Liloba soki ozana liloba ko yebisa bande ko na biso ba congolais. Soko ozana liloba ko yebisa ba africain. Soko ozana liloba ko yebisa ba collègue na yo ba importateur o pe boza la ba sala moko. En quelques mots maloba mingi te yebisa bande ko congolais yebisa bande ko congolais par rapport à biloko na yo pe bande ko suba collègue oyo bazosala mosala moko na yo liloba nini okoyebisa bango po to silisa likolo na biso ya lelo. En tout cas merci mingi ndenge bozopesa ngai maloba koloba maloba eza ebele mais il faut tosukisa yango ndambo ya mingi ekoya koloba mabe. Alors nasengi mingi na bandeko na biso ba africain pe ba congolais. Alors soki likambo ezali entre biso ba commerçant ba nini normalement poser une question moko lobi ke est-ce bino ba commerçant boyo kanaka toyo kanaka te eloko anende zama be parce que toyo kanaka te poso eloko oyo ke ko sumba kuna ezali talo ba misuba zo kitaka na Cameroun bazo mona biloko sika to sala talo aye abebisi marché. Alors tant que yo moni moninga wana asombe loko na talo yo moni kuna talo toyo ko bomaka marché parce que yo zwa otekanoki non eza bongo te. Il fallait bazalaka batu mso bibo salimo en réunion moko ba commerçant ne ba ninga mso to mona ka ba arabe banani bazala boyokani mais biso tozala boyokani te banana mboka tito komi na mboka ba paya ba ninga bazo sangana biso to sangana te to éviter soko eza motema mabese okosolola moninga bitala marché na kenya kezali bo ezali bo omona ka moto na suka yibi lisusu maloba akenango
ake osala ye ko se retrouver mais wana eza malamu te tu vois soki likambo ezali bovandi bosololi bobongisi alors wana mboka etamboli malamu biso toza boyokani te ndenge omona bachinois bahaïtien baarabe tala nde bazotonga biso tozotonga na difficulté parce que oyepa moto nasoma biloko pa intel wana kuna intel eza mabe nake na magasin tala kaka nde mboka yango eza kobeba alors tozoteka na pasi mais biloko wana nasengi vraiment tobosana yango tozala vraiment baafricain oyo ya exemplaire touta na mboka na biso na kisambo oyo nakata zandu botateki tondo ateki pilipili mulongo tomate mulongo pondu mulongo batekanga ndenge nini alors il fallait tozala boyokani eloko na osenga bino soki bokuta na biloko na ngai eki bomoni mwa difficulté moke ezali Congo ya lobby ezali bokoki kosolola bango soit bokobenganga na numéro nanga 613-883-0995 mama mfumu toto lengati soki problème ezali bokobenga Congo ya lobby bokosololi na bango baza pe bandeko ya biso ya mboka alors bokobenga te baétranger po baétranger baboma alors ngai so nakuta na problème na kosolola moninga ya mboka kina so na étranger alors biloko na biso pe boyebi ndenge utaka na bilanga tochaka bambe chimie to kwa wate bozo difficulté moke ezali bolobi na moto bobengi ngai moko na telefone nanga eza na kati ya pundu pundu ya 1 kilo bakomi mfumu toto lengantie alors numéro nanga telefone